Je nous prie de se tenir tous debout. J'aimerais que tu puisses lever ta main droite. Dis à Dieu, Seigneur, parle-moi. Aujourd'hui, la Bible dit, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Et il ajoute, l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Et il ajoute encore qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Qui sont ceux-là qui ont cherché Dieu. Et leur vie est restée idem. Qui sont ceux-là qui ont obéi à la voix de Dieu. Et leur vie est restée idem. Qui sont ceux-là, alléluia, qui ont demeuré devant la face de Dieu. Et leur vie est restée idem. Dis Seigneur, j'ai besoin de toi. Papa, j'ai besoin de toi. Que ta grâce me localise, Jésus. Dis Seigneur, je vais t'écouter, Papa. Seigneur, parle-moi, Jésus. Parle-moi le véritable Dieu. Parle-moi. Ali azosalela zoa lokumu olo na église mobimba lelo ezali mokolo oyo moko na moko alukaki elongi na yo pendant 50 jours na katikati ya koluka yo moko te abimaka na déception na katikati ya koluka yo moko te atikalaka na soni. Tika église oyo nkolo ezala lumière oyo ekopesa pole na mabota ebele mabele oyo epetwama mpona nkombo na yo nzambe mabele oyo mokili mobimba eyaka kolanda nzambe awa mpe kobikisama bolamu na yo ezinga biso au nom de Jésus, amen. Gloire à Dieu. Obandi na kombo na Yesu. Tokoki kofongola Bible na biso. Mbote libota ya Nzambe. Shalom. Honorons la parole du Seigneur. Je suis la vraie vigne et mon père est les vignerons. Il enlève tous les rameaux qui s'unissent à moi, ne portent pas de fruits, mais il taille, il purifie chaque rameau qui porte des fruits pour qu'il en porte encore plus. L'enseignement
L'enseignement que je vous ai donné vous a déjà rendu pire. Demeurez unis à moi comme je le suis uni à vous. Un rameau ne peut pas porter des fruits par lui-même sans être uni à la vigne. De même, vous ne pouvez pas porter des fruits si vous ne demeurez pas unis à moi. Je suis la vigne, vous êtes les rameaux. Celui qui demeure uni à moi et à qui je suis uni porte beaucoup de fruits. Car vous ne pouvez rien faire sans moi. Verset 6. Celui qui ne demeure pas uni à moi est jeté dehors comme un rameau et il sèche. Les rameaux secs, on les ramasse, on les jette au feu, ils brûlent. Si vous demeurez unis à moi et mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voulez et vous les recevrez. Voici comment la gloire de mon Père se manifeste quand vous portez beaucoup de fruits et que vous montrez ainsi mes disciples. Je vous ai aimé comme le Père m'aime. Demeurez dans mon amour. Si vous obéissez à mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Comme moi, j'ai obéi au commandement de mon Père, que je demeure dans son amour. Je vous ai dit cela afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit complète. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous aime. Le plus grand amour que quelqu'un puisse montrer, c'est de donner sa vie pour ses amis. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteurs parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Je vous appelle amis parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi. Je vous ai chargé d'aller déporter des fruits et des fruits durables. Enfin, le Père vous donnera tout ce que vous lui demanderez. À mon nom, ce que je vous commande, donc, c'est de vous aimer les uns aux autres. Merci Seigneur Jésus-Christ. Tobandi, Tobeteli, Suana, Maboko. Alléluia. Alléluia. Lokumu ezonge payakolo. Zambe apambola musali na ye mama pasteur Alici. Amen. Na persévérance wana Zambe abakisela yo lisusu. Persévérance wana e sala makambo ya minene. Parce que persévérance na yo ekomi na ngongo ebandisi koyo koloba ke ya solo
balinga te oza ya nzambe. Nzambe apambola ministère penyele etombwama. Amen. Etombwama ekende liboso. Amen. Nazali moko nayebi ndenge musala oyo ebanda. Alléluia. Pe nayebi pe sujet de prière ya suka tokendaka kosambela kuna na flambeau ya lupango. Lelo toye tokuti pe lupango kosombi lupango lokumu ezonga epai ya Nzambe. Nzambe wana azwa lokumu. Demeurez unis dans le Seigneur et vous ne serez plus séchés. Amen. Demeurez unis dans le Seigneur et vous ne serez plus séchés. Umela na katikati ya makambo ya Nzambe okokauka te. Abanzi eza suteme tozwi kaka na meme mukanda wana. Alléluia. Tikala ini na katikati ya nkolo okokauka te. Alléluia. Amen. Ezana eloko moko ezali mabe na bomoi oyo ezali kokauka. Na verset 5, je suis la vigne, vous êtes les rameaux, celui qui demeure uni à moi et à qui je suis uni porte beaucoup de fruits, car vous ne pouvez rien faire sans moi. Celui qui ne demeure pas uni à moi est jeté dehors comme un rameau et il sèche. Alléluia. Amen. Na katikati ya tembe ya kotemere na oyo Nzambe aloba na yo. Kotemere na recommandation ya Nzambe. Kotemere na appel ya Nzambe. Parce que makambo ya Nzambe lelo ezali teke fulu ya batu ebele. Makambo ya Nzambe lelo ezali bisika Nzambe atindi. Bisika liloba ya Nzambe ezoteyema na bosolo. Bozala mibale, bozala misatu, suka yango wana. Kotemere. Kozala débranché te. Kotemere ini. Eloko ya munene. Unité spirituelle. Alléluia. Amen. Kozala ini. Na connexion spirituelle. Na makambo ya molimu. Kozala ini. Na makambo ya koyeba ke Nzambe oyo atindaki yo na ministère oyo atindaki yo te po ya otambola. Atindaki yo te oya observer. Atindaki yo te oya otala ndenge basambelaka. Alléluia. Premier fruit oyo epesaka muntu atongwama na katikati ya makambo ya Nzambe ezali d'abord persévérance. Persévérance à muntu oyo azo abandonné te objectif na ye. Persévérance à kotemere bisika oyo Nzambe atindi yo. Persévérance à koyeba ke tanke Nzambe alongoli yo nano awa te ozali na droit te ya kotepa. Nani akangi amen ya malamu. Oyebi kosala makambo ya minene ezali bato batonda te bavanda na balabala. Non. Alléluia. Relation oyo ozana yango na Nzambe na yo. Nde eloko ezalaka d'abord base ya miracle ya muntu. Parce que tango bini na ndako ozoya teke na kei kotala ndenge bazosambela. Oyebi na katikati ya eloko oyo babengi unité ezolobela mingi. Amen. Unité koyokana. Demere ili koyokana na katikati ya ndengo kocha oyebike oyo komi famille na yo. Ndengo kocha oyebike oyo komi ndeko na yo oyo vandi na ye na église. Oki jamais kolukela ndeko na yo eloko ya mabe. Oki jamais ko critiquer ndeko na yo tant que vous allez uni na église moko.
Vous allez dans une unité d'esprit. Pour votre église, vous allez dans une unité à Boyokani. Alléluia. Bible lobi ramo soki elongwe. Alléluia. Navini ramo elongwe. Tango ezolongwe eloko ya liboso ezoya ezali ekauka. Donc lindala la soki elongwe na nzete ya lindala la objectif na yango ezali ekauka. Oyebi ezali na bato ebele lelo bazotepatepa na bokauki ya makasi mpona kose détacher bisika nzambe atindaki. Alléluia. Et pourquoi on dit dans l'église aujourd'hui? Et pourquoi Dieu a voulu qu'on vende dans l'église aujourd'hui? Mais qu'on s'est détaché wana. Alléluia. Conséquence c'est ça. Makambo kotambo la terre. Alléluia. Parce que Zamba yebi katinda kiyo na penyel. Boza la mi bale, boza la mi sato. Bible lobby, c'est là où 1000 personnes, ou 2000, Bible lobby, là où 2 ou 3 sont réunis à mon nom, je suis là. Tikanzambe, après ça, il y a d'abord esprit à l'émotion, Kogo, il y a division. Kogo, il y a division. Il ne faut plus qu'on compte sur le bateau, il va vendre les gars à il ne faut plus compter sur Bandimi, il va y avoir makambu. Mais il faut qu'on compte sur le monde qui attaché. Nanzete, Atambongeye, Nakangami Nanzete wana. Ata sekuseye, Akangami Nanzete wana. Que Kozalana Oyo, sekuse nyon sezoya, Azolinga se détaché. Mais sekuse koya, Olinga te sekuse koya, Bitumbe koya. Alléluia. Basoki lupango ndengeli. Bango bakanisi bazali banani. Mais lupango esomba milelo te ezali problème spirituel. Boka ukeza eloko moko ya mabe c'est la mort. Boka ukeza liwa ya ndambu. Alléluia. Boka uki. Comment zamba kondima makambo na weka uka. Comment zamba kondima libala na weka uka. Comment zamba kondima misala na weka uka. Tala makambo ya nzambe oyo il faut qu'on démere place nzamba tindi. Alléluia. Nazote ya yote Yesu awalobi nini personne ne peut rien faire sauf à se détacher. Na bisika tinda ki recommandation ya nzambe yozo lingo kende zuwa chaque église dans makambo na bango ba église nyonso ya minene kaka ndenge za ya minene na makambo ya minene tondi kuna. Alléluia. Mais ezali bisika oyo nzambe atindi alobi kende wana na bisika wana demere umela tinda mawana na kopesa le exemple moko. Alléluia. Eli nzambe atindi ye mayezate pendant 3 ans et 6 mois. Na mwani bisika ya okende komela mai. Prophétie directe ya nzambe akiti. Ba prophétie ote ya lokuta ya mikolo ba prophétie moko ya pamba pamba. Alléluia. Eli na mwani bisika okomela mai. Na mwani bisika okomela mai kende. Papa mama Eli akei abandi komela mai. Suka mai wane salaka nini? Ekauka. Alléluia. Maye kauka. Mais Eli aboya ki ko déplacer na pluie ya kerit ya kolba denge maye kauki tikana longwa. Non, Eli ayebi ke nzambe datinda kingana mayo. Mayo ndenge kauki yembo nzambe akoriente ngai. Eli a temere place wana korbo azoya lisusu. Korbo azoya te, kolia ezate, mai ezate, mais Eli atikali wana. Nazote ya mchumoko na tongo ya leloke. Tikala na bisika nzamba atiki. Amen. Tikala na église ya Penyele na commune ya Kinshasa. Na veni Dodoma na ndeko ya zolanda biso. Alléluia.
ezali église oyo eyebani ke bango ezali kaka prière. Boyebani na prière, boyebani pe na louange, boyebani pe na adoration, mais kodemere. Alléluia. Jusqu'à ce que le message Nzambe yaki elobi nini eli na moni lisusu bisika koki kokende. Na ordonné mwasi moko ako lesali. Donc na katikati ya kodemere Nzambe nde ayebi soki akobimisa yo okende na France ye moko ayebi, soki akobimisa yo okende na Amerike ye moko ayebi, soki akomema yo okende na Belgique ye moko ayebi, soki akobimisa yo okende na Londres ye moko ayebi. Demere évite mingi biloko wana ya kosedetashaka sans kosenga volonté ya Nzambe. Okotambola ba église boni, okozala na bapapa ya mulimo boni, na pamboli oyo azolanda ngai nandimaka biloko ya pamba te. Alléluia. Soki na se déplacer na ye pe Kinshasa se bebi, Kinshasa se bebi, Satan aza lisusu na balabala te akomi nde na baeglise. Satan nde kuna avandi penza eza na baeglise. Soki na se déplacer na ndimi naya na simba micro, je suis convaincu que boza ya Nzambe. Boza ya Nzambe. Nzambe akosalela bino ya kokambwa. Nzambe akokambola demere na libala wana. Demere na mariage wana. Demere na fiançailles wana. Demere na décision wana. Vie oyo ezali ya bato te oyo baabandonaka. Paul alobi, nous ne sommes pas ceux qui se retirent, mais nous sommes de ceux qui avancent. Avancer na sujet de prière awa. Avancer na sujet wana ekosimba. 50 jours il a prié ekofuta. Ekofuta, ekosala makambo ya kokamwa. Est-ce que zana mutu akoloba mbeni ya malamu? Porter des fruits. Porter des fruits. Zede olezali pembeli ya maite et portaka ba fruit te. Premier fruit, c'est l'amour. Alléluia. Yakolinga église na yo. Premier fruit, c'est l'amour. Yakolinga unité d'esprit. Unité ya nenge bokutani boye. Oyo alinga, oyo alinga, oyo. Mouvement wana esalaka komi ba place ya prière et komi oyo aini oyo aini oyo, ça c'est le diable. Ça c'est la sorcellerie. Wana ezali envoûtement. Parce que ce que je sais, soki bozali ini. Tokoyoka sango ya église oyo. Na ville ya Kinshasa. Nazo senge pa ya Nzambe. Église oyo ezala lumière. Église oyo est portée bonne nouvelle. Église oyo ezala exemplaire. Église oyo ezala makambo otela ya tandema ya bato. Nzete oyo rameau s'est détaché et koki jamais kozala na lokumu destiné na yango eza moto. Oui, tango lindala lekatani yango moko. Na lupango na nga naza na banzete ya kokotie ekweyaka yango moko. Soki ekwei eloko ezozela yango ezalaka kaka moto. Rameau wana ya kokotie. Alléluia. Na lupango na nga nazaka na yango emikwelaka yango moko. Parce que eza mulai. Moye mtu amata kokata soki ekwei ekutaka deja toza na alimete ya kotumba yango. Parce que asia milongoli na nzete akovanda lisusu kwa sala. Nazopambola yo olongwa na église oyo te. Temere na église oyo parce que eza na baebele bakima église oyo. Tilelo bazala bokauki. Au fond. Nini basali ya balonga? Ami pesa kilo kumu abimisa bumu. Tala église eza ya concurrence te. Eza ya kala, eza makambo ya kala. Makambo ya makambo na Nzambe.
makambo ya musale na ye na nzambe na ye nani agangi amenya malamu parce que moment oyo nga na yeba pasteur alisi azalaki ya komilakisa te toinvitaka nde bango baya koyemba na eglise na biso eglise na ye mpe ntango baye koyemba me ye nde aza na don alleluya me eza na bamosusu bavandaki kolinga komilakisa ke bango nde bango me basila koleka mene mandala nani alobi amenya malamu basila kala sango wana ezalaka lisusu te soki okutani na ye na nzela ngai toyaka na eglise na yo nabi oboni okauki boye parce que ezana makambo soki nazoyebisa yo bosolo bazali ebele papa eza ngai ndenge nini okauki boye kose détache na bisika nzambe atindi yo c'est une malédiction. Comment on s'est détaché? Comment parce que nzambe azozela yo opambwama yo libala na yo epambwama ocontribuer pe la construction. Il y a temple ya nzambe nzambe azozela yo osala eloko moko ya makasi. Mais comment on s'est détaché? Okende sikoyo wapi? Okende wapi? Parce que kuna bazali ebele ambo mais tout na biso toyebi ba secret ebele na ville oyo ezali ville bato ebele basimbi bakisi mpona baplein basimbi bamashi mpona baplein mais bisika oyo ozosambela bible zambe ya bible umbela bisika wana libala na yo ekofungwama okotémoigner ici le misala mbongo ekoya mbongo ekolanda yo makambo ekofungwama yango boko problème ezali odemere problème ezali ozala détaché te nazote ya mutu moko ke demere ata paster na bino avoyage yo demere yaka wafukama oyaka na église te kaka pasi paster azali non mpona nini alléluia wana ezali koni eza bolingo ya nkele peut-être ozozela soki azali akopesa yo transport mais nzambe azolinga apesa yo mbongo koleka na paster na nzambe akotombola yo koleka na paster na nzambe akosala yo ozala donateur koleka na paster na yo dendele meme aza te yo yaka ofukama yo yaka na lupango banda kokrie banda kobondela banda koprie parce que biso c'est seulement la prière en dehors de la prière okosala lisusu nini na nde yo ke demere lisusu okobota demere okobala demere okosomba demere lisusu lumela lisusu na ministère oyo zambe na ngai apesa yo esprit ya otemere apesa yo esprit ya otemere okangama na makambo ya nzambe. Merci. Zambe na ngai apesa yo esprit ya kotemere. Amen. Bible lobi nini? Si vous m'aimez, vous obéissez à mes paroles, le monde vous haïra. Alléluia. Soki olingi nzambe okangami na makambo na ye bakoyinda yo. Mais yo yebi malamu ndenge ovandi. Alléluia. Mais ce n'est pas dire que ndenge toye awa que boza na fête non boza kombati ezala bato bayindi bino kaka banani wana. Alléluia. Mtema mabe loba mtema mabe yango wana il faut yeba yango malamu ke même ndenge ovandi soki omoni mutu akomi na onadi mutu wana bwakisa ye parce que tu y a beaucoup de choses à faire ozana makambo ebele il faut sala oyaki na ministère oyo te po banomaki yo te kokomi juge ya cour constitutionnelle ya prière yo oza juge te yo oyaki kosambela yo oyaki kojuge makambo ya nzambe te
ozana pouvoir nini nani anomaki oza la juge na église oyo bafutaka yo wapi batindaki epai ya nani ata bapasteur batindi yo oya osala église ekweya église oyo ekokweya te parce que ezali attaché na ramo wana ezali attaché na mai ezali attaché na mabele ya malamu moye église ekauka eza te Zambe akotika yo te. Zambe akotika yo te. Alléluia. Nazalaka na esengo. Tango na landaka ba émission ya pasteur na bino. Parce que naza papa na ya molingi. Alléluia. Na sepelaka. Bazalaka ba pasteur ebele na noma. Alléluia. Bamsusu basila. Sans histoire. Moi, quand il y a dernièrement, qu'on a dans l'église, dans l'histoire, batia yena katikati ya ba na veye batia yala la côté ya ba fidèle. Oh papa, oye biteke ina nazali passer onumaka na lubi yo. Na numaka yo mbula ni ho na ba 2004 na lubi na yeba kaliyo lisusu. Na yeba kaliyo lisusu tese na numaka yo alubi yo onumaka na lubi en tout cas na douter na nomination mama. Parce que comment okosila tant la landi caractère na ya zalaki pasteur non mais bilobela azali proche à prophète mais bilobela wana pesi ko kauki ko le canal ramon keba ka kokota na makamba ya masali ya nzambe parce que bazana mission na bango yo poza na mission na yo zana mission ya soutenir ministère yo zana mission ya kosomba kiti na ministère yo zana mission ya makamba ya nzambe kende liboso o yiko zana na ngambo te ba bazo combattre église comment vous allez ngambo ya bato wana zambe akosalela bino kaka ndenge na zolo ba yo awa yo zolinga kokima mukolo moko koyoka kasoni koya mukolo moko kaka okobanda koloba moni pasteur wana alisi wana nayebanaka na ye encore olula bafoto tala ndenge tokangamaka na foto na ye mbe bato nyonso bakowanga na koloba nini faso ozali eza faso ya pasteur wana te soki ozolinga okata na okende kende me eglise oyo ekokufaka te nani ayebiso ekokufa eza ya lelo te makambo eza ya molimo. Alléluia. Parce que vous pasteur na ya welela na muntu te. Ngai nde na força ye. Témoin na ngai mwasi ya colonel Alamba. Alléluia. Na memi yeti na memi mwasi ya colonel to komi epai na ye. Zamba lobi na ngai yo kokaka oza la former comme pasteur. Mais a tuta mingi, a hésita mingi. Mais en tant que papa ya molimo, andima. Combien des années sikoyo? Ça fait beaucoup des années, ils ont gardé Kombo ya Yesu. Toyoki yete kake koyeba banzebo ya mokili. Toyoki yete kake koyeba banzebo wana ya ba oyo ya tarta. Azo yembela kaka Yesu. Awa tokuti bino kaka na Bible. Bible oyo ekotombola yo. Demeurez dans l'église oyo. Demeurez la persévérance. Portez ba fruit. Merci. Portez ba fruit. Alléluia. Nazongeli porter ba fruit. Pour votre information, ngani na lingaka ba fulute, ngani na lingaka de ba qualité. Na sambeli lelo na mateya oyo zala de qualité. Zala de qualité. Na église oyo zala de qualité. Na misala zala de qualité. Na comportement zala de qualité. Kozala tout fait nombre te. Papa, maman, à l'opinion sur ma coloba, c'est que je sais, et disent Oyo, et Kokufa, et Kopangwama, et Kosalama Kamboya Minene, et Kokende Liboso, parce qu'ils allaient église Oyo, ya Loyengete, et ça église Oyo, ya Molimo, mon église Oyo, ils allaient baser na Saint-Esprit. Molimo ya Bakokote, Saint-Esprit. Alléluia. Demeurez, Nazotea Mutumo, demeurez. Si je na yo zana yango nzamba sa yoki. Problème etikali ezali ngonga. Peut-être nous allons même à 13h lelo. Situation na yeko décanté. Qui sait? Nanya yebi. Zamba sa yo
Peut-être oui, vous avez même 14 heures de l'eau. Qui sait? Alléluia. Mais ce qui est beau, chaque minute, les autres canavines sont occupés. Chaque seconde, chaque minute. Alléluia. Même chaque minute, mais dans le monde, alléluia. Donc, appelle Wana qui est répondre. Même quand on va dans le petit bizarre, on va passer dans invitation. Nandimaka yango te qui chasse ces bébés dans la poison. Ce que mon nandimi yango bozana nzambe. Nandimaka na bondimana ke nous salani. Na ke nous salani nazana na mkumba na ngana église na ngai. Mais na kende wa ça peut presque qui va 12 invitations na boyi. Nous allons nzambe aka landa kayo, nous allons nzambe aka na tine invitation. Naboya kapasite nzamba convaincre kangaite soki toyebi makambo spirituel que l'église oyo ezali église moko plus tellement ekosala makambo ya makasi. Mais yo oyo zolinga kaka ona longwe na église wana, mais est-ce que ezali ya liboso longwe oyo ba mususu ngana kedaka lisusu kuna te. Nani ayebisaki yo ke église yango ezalaki kaka mpona yo ya. Mais église oyo ezali na posa bozala ata bato sene, mais bozala na vision ya leadership ya paster na bino koaccepte nzambe na ye nde okopambwa. Omoni ndenge oye oye ata ozali na prophétie ata mingisaka mutu ata yo otuntu kaka na mulimo ozosote, mais landa vision ya mokolo église nde kopambwa. Landa vision ya mokolo église nde banzela na yo kofungwama. Soki yolobi ngai mpe nakende kotia libala na ngai kende bato combien bakenda kotia libala bamba église nyonso ekauka. En dehors ya Jésus c'est la sécheresse. En dehors ya Jésus ezali ba maladie. En dehors ya Jésus omoni kolongo na makambo ya nzambe kokoma sipona makambo mususu mwendele bokutani bo debelenga na makambo ya Bible bokutaneli. Alléluia. Mais olo masipona makambo ya nzambe ekoma na masolo mususu sinde wana ezali ba accident spirituel. Alléluia. Kala na no vandi na ye loba na ndengo ya kusali osambela. Mais alléluia. Comment on dit na bande, garder bande na yo. Voilà. Bande na yo ya prière, bande na yo ya nzamba pambola yo, bande na yo ya nzamba tombola yo, bande na yo ya nzamba pesa yo bana, bande na yo ya nzamba sangola makambo na yo. Mais yo solonga na bande ya prière, okomi na makambo ya ba vie privée. Amen. Yes. Alléluia. Mais on peut la nini sikoyo. On peut la nini. Alléluia. Gardez bande à sujet de prière. Gardez bande à sujet de prière. On a kolokota yo ezali nzambe ya pasteur na bino, nde akotombola yo, nde akopesa yo. Mais masolo ya ndeo ya prière boya yango boya bateba o ezangi tina omo mufasiki prière akomi na deba mususu omo ni ndenge ni na ezo akaite na kapito solo la bobandi boni bana ngala kubengana yo bana bengana kalanga bakobundisa bino bakolandela bino. Eza mouvement ya Kinshasa. Soki babundisi yo nano te okobima te. Na Kinshasa il faut ka babundisa yo nde obima. Soki nano bafingi yo te okobima te. Ezali totem ya Kinshasa. Kinshasa soki bafingi yo te okobima te. Nde verité yango wana. Ezali kaka bafinga yo nde obimi. Oyo nyonso azoloba ke église na bila ko combattre yango, c'est que Jésus azotombola nde yango. Zambe akosala tokoya mukolo moko awa bozana pisika kotia bato te. Tokoya mukolo moko.
bokoyoka sango oyo. Mais bon demeurer na bande ya prière, bande ya lusambo, bande ya maombi na maombi, maombi na maombi, pata maombi. Alléluia. Soki otikeli na bande ya prière, okopesanga raison. Okopesanga raison incessamment que Nzambe akolokota yo. Oyebi eloko moko. Alléluia.